Video Kinshasa. Video Kinshasa. Kasi yo Nzambe alobi iyo na likambo, soki likambo elingi esalema, omoni mbula enoki, seke Nzambe aautorize yango. Donc Nzambe aza na mopanzi na biso ya Lamuka. Omoni ntango tolobaka vérité des urnes, la vérité vous affranchira, ndenge nani mokanda ya Nzambe elobi. Kasi bayi mokili nde balobaka toute vérité n'est pas bonne à dire. Nde situation toza nango lelo, toye komarche mpo na ndenge mboka na biso ezokende na dérive. Bamemeli biso mboka na nzela ya Satana, bayokende osala bainvocation ya baloreta retour, alors que biso tozali nde na kati ya mese, tolobaka avec Dieu nous vaincrons. Kongo eza ya Nzambe. Sikoyo même bisalela oyo bazosala ya kokamba mboka, ozomona ke ekomi neti bamiyibi mibale bayibaki. Sikoyo ekomi na lere ya kokabola, bazobunda. Yo mona wapi mutu oza na kati ya bokonzi? Na lopoto baloba: si on se bat pour le pouvoir, on marche pour arracher le pouvoir. Mais quand on est déjà au pouvoir, on continue à marcher, c'est que le pouvoir est ailleurs. Omoni, tobundaka, tobundaka, tolobi tozwa bokonzi mpo mboka ekende liboso, bana na biso batanga, n'est-ce pas? Bato bazwa possibilité ya kose soigner, mboka etambola malamu, mpo Nzambe apesi biso bomengo nyonso. Mais mboka na biso ezotambola malamu te. Baoyo babotoli biso bokonzi na ndenge ya moyibi, oyo lipamboli ya Ezaü Jacob abotoli na ndenge ya mayele, bazwi bokonzi. Sikoyo mpo basalela yango, bazokoka kosalela yango te. Ekomi bitumba lelo, bitumba lobi, alors ke na mboka na biso baloba nyoka ata aza molai akoki komisuwa te. Mais nyoka akomi komisuwa ye moko. Ngulu akomi olia bana na ye. Mosusu azwi, atie na prison, mosusu babomi. Yo omona wapi boza na président de la République, boza na ministre ya Intérieur, mais bozokonte bibembe na marche? Bon, marche d'abord, bozomarche ya nini? Bato tokoki komarche ezali biso, mpo tolobake mboka etengami. Yango wana lelo tozomarche mpona kozongisa mboka na molongo, kolakisa ke la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Avant même tokitisa makolo na biso na nzela, oyo bakanaki na butu, ezala bamilitaire balatisi bango batenue ya bapolicier, ezala soki biloko nini, Nzambe alobi nazokita. Video Kinshasa. Video Kinshasa.